Mbote bonjour na bino bato bozwi libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo na ezwi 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 ezali bongo branche moko totya na océan du Congo chaîne ya libération epai oyo toyaka bakongomani epai oyo topanzaka tosasaka epai oyo tobelaka moto papa le moloto ekita ezikisa misala ya baloki nyonso ya yekolo Congo epai oyo toanalizaka ensemble epai oyo tomobilizaka toconscientisaka Tosensibilizaka, tosalaka bongo éveil patriotique epai oyo tolongolaka peuple congolais na bolema, epai oyo totiaka litono na nzete mpo ete tobenga yango malamu, epai oyo tosalaka mosala ya Jean Baptiste, epai oyo toyaka bongo basinzili kobetaka mbela ete ntango ezali mabe totelema mpo ete tobundela lipanda bwa biso, epai oyo totelema ferme fidèle lokola Bakuke mpo na kozelaka lisekwa ya République démocratique du Congo, epai oyo tomokundolaka maloba ya nkoko na biso le laboureur aloba na biso bêche fouille ne laisse ni place que la mer repasse. Ezwi ezwi ekomela bongo bino banso bipai biso ezwami bino popo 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 tolamuka totelema po ete ngonga ezali kongo mabe. Matondo na ekipe epola te na mosala kitoko ozali kosalela biso na pole mpe na butu. Na banzi tokosolola na yo bobo mesano pe merci na mana na ngai konyado na ngai. Merci encore une fois na yanga mokonzi na Angleterre. Merci na les grands professeurs Achille Mave na mama Mania Mireille Mave. Merci na Big Daniel Ngenda, Charlie Chobo, pourquoi pas mon mère de Bruno na Autriche, maman na Jolie na Suisse, maman Dolo pe maman Samuel Mabolongo toujours. Merci na papa Michael na France pe maman Celestine. Merci na Juka Ama le number one océan de la presse na Juka Ama na France. Merci encore une fois na la Chambienne na Aachen na Allemagne et pourquoi pas Juliette Lutake Tumba Kanekoto Bokila Lokondo et Frampekato. Na banzi biso nyonso touti kolanda bongo video ya président Eli Martin Fayulu Madidi na kati na mobembo na sango ya pasi oyo ekomeli biso to mokolo malobi ezangi kozangisa biso kimia. Bandeko, biso mpe tozalaki na mwa bipai mosusu mpo na kaka koluka lolenge kani ya kobundela ekolo Kongo, kasi tozongi mpe na lombango mpo na koya kopesa bongo ba condoléances na ba resistant banso. Biso tokufeli ya biso mobundeli yango moni tozwa lisusu minute ya kimia na lolenge bouti kolanda ete mwana mboka Martin Fayulu Madidi atelemaki mpe batelemi na bato Lexis Lindala kobelela moko mobundeli mpe bazwaki minute ya kimia. Biso mpe tozwa minute ya kimia. Merci encore une fois la balandi ya Océan du Congo pe ba oyo balingi ekolo Congo la bosolo Charlie Chobo mama Jovi mama Mapasa bino banso baoyo bokobundela ekolo Congo sango ya mawa likomeli biso banso ete moko wa biso ndeko mobundeli moninga Welo autaki bongo komotika biso, autaki mobembo, ayaki mpo na makambo boyebi ete azali bongo moko ya candidat depute na biso na ville province ya Kinshasa. Numero ya ye mobimaki mpe sante esalaki mwa mpasi, nde na ngambo ya Brazzaville mwana mboka asali crise, azongisi molimo na ye epai ya Nzambe. Epesi trouble, epesi mpasi, epesi milelo. Bisika tozalaki esengaki ete tokata makambo mosusu tokendelaki mpe ya motuya mpo na liberation ya Republique democratique du Congo. Nde na bozongi na biso tolobi tokokanga mibembo te mpo ete etumba ya biso ezali bobele koloba. Nde tolobi oyo ya biso Welo, ndeko wa biso, moto ayebi Serge Welo te, nabanzi ete azali bongo mopaya na mikili ya bapaya to mpe na Republique democratique du Congo. Kasi Welo azali mwana mpoto ya kalakala oyo babwaka ye na balanga nzembo. Welo mobundeli resistant monene oyo totambola na ye na balabala oyo bino baso bomona bisika binso oyo tokoki koloba makambo ya Congo. Welo akoti boloko, Welo abetama fimbo, Welo babwakela masuba. Welo azali moto oyo tokoki koloba te mpo na lelo, mpo ete tokoki kobeta emission ke tokumisa moto soki akufi epai na ngai alaka lolenge wana te. Mama Piala te ngai. Totelemisaka bobele moto oyo azoloba sembo mpo ezali esika ya sembo. Achille Mave na mboka ya nga mokonzi, le grand professeur na molongai na ye Mireille Mave, biso tolobaka bobele bosolo. Mwana mobali wana nabanzi soki bato bakolikia ete balandaka biso na bokebi, bakomona na ntango moko ngai na King Bukele tosimbelaka ye mandoki. Nabanzi Kabuya alobi ayoki mawa, seki arapele nga mama, nakanisi susu ndenge bozalaki komikangama na bilamba kobengana na kati ya ECD. Azalaki moto oyo alingaki kimia. Tosimbelaka ye mandoki na mwa makambo ya biso kaka biso tozalaka, soki tozwi totelemeli ye, nga na mwana mboka King Bukele, kasi na bokutani na biso na terminus tokoya bitumba. Abelela mama oseya mobundeli monene, totelemeli na eside, tokosimbana, tokopanza yo ozali ya biso ya kati yako na libota ya welo mpe yako na biso banso, mpo ete tozoki mitema. Bandeko babengaki bayike kopesa yako yango ezali mpasi. Bandeko, tolela welo na kimia, tolela ye na esengo, tolela ye na kobunda, pamba te baoyo ya biso bayike bamoni liseko ya République démocratique du Congo te, bamoni yango te, pamba te boyokani bozali te, bokabwani boali mingi, mabe makokotela kati na biso. Kasi ya solo, welo bisika azali, molimo moye bisika ya Nzakomba, Nzakomba akokotisa ye mpona etumba na ye, mpo ete welo ali guerrier, welo ali mobundeli, ali djende talotaki etumba, ali moto atelema kobunda na baipolisia. Esali biso mpasi makasi. Mwana mboka Martin Fayulu Madidi ayoki mpasi. Botali video, batelemi na banzi mokolo mwa lobi akozonga, akokata bongo tournée na ye. Esimbi ye ete alobi: jeune frère na nga, totambolaki ensemble. Mpinzoli moko bima biso na miso, pamba te tobungisi moko ya mobundeli, tobungisi moko abandaki kotelemisa bilenge, tobungisi moko azalaki na kanza ya koloba ete esengeli Kongo aye ezwa bonsomi, esengeli Kongo ya ye elatelamba ya sika. Kasi tika Nzambe mobongisi na nyonso, ye ayebi mpona nini ya kozwela biso welo na ntango oyo tokobunda etumba ya kolongola lisusu moko na kati na biso. Ye moko azali Nzambe, akotambwisa, akokamba République démocratique du Congo. Nzambe ya lola abondisa mitema na biso, mpo ete tokokoka te. Ezali bongo moko ya guerrier welo. Ah, welo, Nzambe azala na biso. Tokende na mobembo ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi. Badongolo miso bamisangalaki, bamitelemaki esika moko mpona kolinga kobebisa, kasi Nzambe atie bango motu. Yambo totambola, totyana ndenge baloki basensibilizaki bango ya bango bilenge mpona kosaboter Martin Fayulu Madidi. Mpo lelo na 5 heures tobungisi général moko ya monene ya Martin Fayulu, nkombo na ye Serge Welo. Soki azalaki na biso, soki azalaki bomona ye, azalaki engambe mobundi monene mpona Congo. Nakosenga bino nyonso totelema ata une minute mpona Serge Welo, s'il vous plaît. Merci. Merci. Ok. Bamama, bamamu, eh. Bamamu, eh. Toleki bongo, kasi elonga lokola ezalaka na ngambo ya Nzambe Tata. Atako bokoloka, atako bokolinga mabe, kasi bazwi bobele libungutulu. Bino moko botala nini oyo mwana mboka Martin Fayulu Madidi asali bongo na Kasai mpe Kananga. Bana ya Kananga oye! Kalamba moyo wenu! Bana Kamwena Nsapu moyo wenu! Bana Kananga idi aba! Idi aba! Idi aba! Bana ya Kananga oye! Bana ya Kananga oye! Ngai na ye awa ndeko na bino naye na mabele na ngai, mabele ya bakoko. Eza boye te? Eza boye te? Beta boye, loba mabele ya bakoko, mabele ya bakoko. Tudi balue kutangila shefu wetu bua kumuambila majinga atudi nawu. Dijinga dia kumpala ditudi nadi, tuetu kono katuena ne njila to. Njila wa Kalamba mbuji mmufue. Njila wa Tshikapwadi kawesu kenaku to. Boyoki alobi ke toza na nzela te. Nzela ya Kalamba Mbuji eza kosalema te. Na ye awa ndeko na bino atelemi awa po ayebisa bino ke lobi makambu il faut esala nini? Esala nini? Nabanzi bolandela bokebi mpo ete biso tolobaka bobele bosolo. Tolingi kokumisa moto te, kasi tolingi nde tobunda etumba ya Republique democratique du Congo mpo na kozala nsima ya bato. Tala bambeba oyo ekoya. Kasi tokoluko ya solo maladi ezalaki na nzoto ya mwana mboka Welo, pamba te basalaki ye lipaso, kasi na boyei bwa ye ayaki na nzoto makasi. Nini esali ye? Crise mozwa ye mpe komema ye mbala moko ezali nini? Tokoluka toyeba. Ezali mambi mai matali politiko, tokoluka toyeba. Ezali mambi ya bato ya mokili, tokoluka toyeba. Ezali Nzambe Tata. Kasi na nyonso tokotombola Nzambe Tata mpo ete atako baloki batelemi mpo na kobundisa yo, soki Nzambe alobi mokolo na yo mokoki te, mokokoka te. Kasi mpo na nini na ntango oyo tozali na mposa tosangisa maboko ya bato bakobunda etumba ya solo? Mpo na nini Nzambe na ngambo na biso alongola biso moto ya makasi boye? Lokumu ezonga bobele epai ya Nzambe. Bandeko balandi, na banzi botali Martin Fayulu Madidi atamboli na Kasai malgré tout lolenge ya ba piège, kolokota mabanga, kobamba, kasi ezaleli wana ezali malamu te. Kasi lokonya na mwana mboka Martin Fayulu Madidi mpo ete atalisi ya solo azali l'homme du peuple, atalisi ya solo azali bongo Olimbisi mwa moke, atalisi ya solo ke azali moko ya mobundeli mpenza oyo mpe bakongomani bali na ye mposa. Bolandi bandeko bakasaye batelemi koloba ete bali na nzela te. Bolandi wana nyonso oyo asali longonya na ye, kasi tolingi tosuka bongo te. Tolingi biso banso bakongomani totelema mpo ete tobikisa ekolo ya biso. Tolongwaka moko moko te, kasi biso tozala lisanga. Ya pasi pe mawa lolenge oyo naa koloba po ete tokufeli kasi ezali lisusu pasi na nzela ya papa Alain Bolodjwa. Pasi mozali nini? Bato oyo bakangaki ye passeport balobaki ete batindi yango na esika na bango. Papa Alain Bolodjwa akende kuna balobi passeport na ye nano ekomi te. Botala lolenge ya Republique democratique du Congo, esengeli mwana mboka azonga lisusu na aeroport ya Ndjili mpo na kokende kolandela mpo ete lobi tozalaki na ye na nzela ya singa ya kolela makambo ya welo mpe totunaki ye Soki azwi mikanda na ye. Boni kokangela moto identite na ye? Mboka oyo toalaka bongo na mokanda te, à part mokanda oyo ya mbindo basili kosalela biso, oyo ebungisi bilongi mpo na kokende maponami toyebi te tokokende ndenge nini, bakobuka lokuta, kasi passeport moye bolingi bokende nango wapi? Passeport na ye ezali na ba visa na ye, passeport na ye seke bakangeli papa Alain Bolodjwa nzela, balobi abima te. Balobi akende lisusu epai te. Botala lolenge ya intimidation ya lolenge oyo na gouvernement ya mwana mboka Felix Antoine Tshilombo. Botala lolenge ya incompetence, botala lolenge ya mayele mabe, botala lolenge ya bizaleli mabe. Mpo na nini kokangela moto passeport na ye? Mpo na nini nzela bolingi bato babima te, bato nyonso bakoma baexilie, bolingi bobomaka bato lolenge bokoboma bato? Kasi biso tokosenga na bino bandeko ya DGM, soki ya solo bozali kosala makambo mpo botelemaka nsima ya Tshilombo mpo na koyeba kobebisa Kongo, boyeba lobi mwa bino bokozala malamu te, bokozanga misala mpe bokonyokwama, mpo ete moto nyonso akozwa mone ya pièce na ye. Bozongisa buku ya mibembo oyo tolobi passeport ya mwana mboka Papa Alain Bolodjwa, botika kobomba yango lolenge moko bosalaka na mwana mboka Prince Epenge, etikino lelo azwa passeport moye te. Bolingi bato babima te, bolingi bato baloba te, bolingi bokomisa mboka lokola ya bino. Tokolikya ete bayi bakongomani bakolinga eloko ya bongo te. Bozongisa passeport ya mwana mboka Alain Bolodjwa. Bokoki kokangela ye nzela te mpo ete ali kongomani, ali na makoki ya kobima, ali na makoki ya kozonga, ali na makoki ya koloba, mpo ete mobeko likonzi epesi ye makasi ya ko bolimbisi mwa moke, mobeko likonzi epesi ye makasi ya kolobela ekolo wa ye. Ntango bokobuka lokuta, ntango bokosala mambima oyo malongobani te, boni boni babomba bino makambo oyo ya kobama mabanga lolenge bobami mwana mboka Martin Fayulu Madidi? Ese boyebi te ke Felix akokende Bandundu? Boyebi te ke Felix akokende Equateur? Boyebi te ke Felix akotambola na Congo Central? Boyebi te ke Felix akokende bipai binso? Bato mpe ya wana babombeli ye mpe monnaie ya pièce oyo bino bosali, pamba te ye nde azali cause ya makambo nyonso ekokomela biso. Soki alingaki yango te, esengelaki akanga gouverneur. Lokola akangaki gouverneur te, atindiki ye, alobi nafuli mopepe, yosala ye mpe bakofuta ye lolenge kaka ya nzete oyo amateli yango, kaka ye akokitela mpe yango nde ye akozwa yango na kati ya République démocratique du Congo. Moto akobangisa moto azali te, moto akointimide moto azali te, mpo ete Congo eyali ya biso banso. Toboyi tribalisme, toboyi division, toboyi balkanisation, toboyi koboma, toboyi baassassinat, toboyi baviole. Tolingi ete congolais nyonso alia malamu, congolais nyonso aza na lotiliki, congolais nyonso aza na makambo malamu, congolais abika malamu. Yango tolobi bayi kongomani baoyo bolingi ya solo indépendance ya République démocratique du Congo, baoyo bolingi ete Congo ebika malamu, nazali kosenga na bino ete biso banso tosangisa maboko ma biso, po ete ezali na bandeko oyo basi basinye eyoma, ezali na bandeko oyo oyo bazali koloba ete bango kombo na bango libération, lokola bandeko na biso bawazalendo, lokola l'armée tigre oyo ekambami na mokambi mwa yango Delphin Denda. Bango banso ndenge bazali wana bali na posa ete bakongomani bozwa mongoloto, boloba, bosoutenir bango na mai oyo makoki, mpo ete bango bakende kosilisa etumba banso, mpo ete bakongomani bazwa kimia ma bango mpe basala mosala lolenge elongobani. Na awa nde na banzi tokabwai na bino. Moto ya matoi mangongi akokwea na se. Yo mobomi to moloki, oyebaka kaske. Vive Martin Fayulu Madidi, pamba te atalisi na bino ete ye azali kongomani, bisika nyonso ya kotya makolo ekopesamela ye. Bolandi loyembo, bolandi bamama libungu tulu na gouverneur mpe na bato baye oyo batiaki lokola bazala baassassin, batya lokola babebisa, kasi mwana mboka asali makambo maye kitoko mpe na banzi akozonga mpo na koya kolela jeune frère na ye. Na awa nde tosukisi matondo makomela bino banso. Que vive la République démocratique du Congo, que vive la guerre en RDC, pamba te bino bato na mayele bolobi ete celui qui veut la paix prépare la guerre. Biso nyonso la guerre na bisika tokovanda, mpe bobelela bipai biso ete bazongisa passeport ya mwana mboka Alain Bolodjwa. Alain Bolodjwa aza na kati ya insécurité, pamba te babotoli mikanda mya ye. Bazali koluka nini? Biso banso totombola mongongo mpo na mwana mboka Alain Bolodjwa, président ya Libate, bazongisa mikanda mya ye, mpo ete bisika balobaki alanda yango ekomi te. Oyo nabeyelaki te, tobeleli, tolobi, toboyi intimidation, toboyi mayele mabe. Welo tokolela ye na kimia, tozali kozela soki bobele azwaki mikanda ekozonga na mikili ya bapaya to mpe kokatisa awa to mpe tokokende na Brazzaville, tokotala mpo ete libota na ye mosusu ezali na Brazzaville. Nzoto ya mwana mboka ezali nanu bobele kuna, yako na famille biologique, yako na ba resistants nyonso, biso banso toteleme lokola moto moko mpo na kobunda etumba ya Republico démocratique du Congo. Tozali na kati ya émission, tokoyamba mpenza te, tosukisi awa. Matondo mingi na kambu ya l'homme puissant ne change pas, l'équipe qui gagne. Matondo mingi na mwana mboka Gloire Ngoma, misapo électrique et prompt rétablissement na Pape J, directeur recherche stratégique esango mokonzi Paris ya bebiso babiso. Matondo bakomela baprogramme Ntambolano bondi ya botarde bono etrayere monsieur kokomela bino maman d'Angola na mokita na ye Florence ya matondo bino. Matondo mpe prompt rétablissement na Gradi Lompinga, yako mpe na mama Lelisa ya mama pasteur Molongani ya pasteur Dite Lompinga, sango mokonzi ye pa kufeli bobe eleki na ye bali na matanga. Programme nanu mobimi te na balingami ba biso mpe bandeko ba bango, tokopesa programme na mikolo mizali koya. Libota ezali nanu kosolola. Yako mpe bacondoléance na libota wana mpe na baye banso bakolela yako na bino mpe na bandeko nyonso bakofestoyer to mpe bakosepela mbotama na bango, ba joyeux anniversaire na bango. Merci na Christian Vie oyo alambelaka biso moyengwele, Christian Vie Lompinga, la servante de l'Éternel, et pourquoi pas Miradi Saya, que Dieu vous bénisse. Merci mpe prompt rétablissement la Gradi Lompinga, suprême number one, nouveau riche et Gloire Lompinga. Nzambe abatela biso na examen oyo bozali kosala. Esther Boluka, Nzambe aleka na kopambola yo. Willy directeur, Nzambe apambola yo. Bino banso bisika bozali, popo popo bobenga biso yako tozwa bamoya ba déplacement mpona kokende na Brazzaville koyeba mpenza nini mokomeli résistant monene mpe mobundeli monene défenseur na biso auti kotika biso na nkombo ya Welo. Ekosala biso mpasi. Matondo na bino banso bisika binso ezwami bino bakongomani, bolongwa na mayele mabe, botelema popo popo popo.